Bonjour à tout le monde. Fali Ipupa, porté disparu. Porté disparu, oyo. Mutu na mutu azoye bate sika Fali azwami mikolo yo. Soki azakaka na Congo, soki ake na ba province, to zoye bate esika azali. Depuis, nazonga nanu sima, tomona ki ba concert oye lekaki, oye betama ki concert a Fali, en tout cas zalaki bien, lukutama ben, il faut dire les choses comme elles sont. Fali abeta ki konseri bien eloko ebebi saki konseri na ye eza eloko wana ya ba autotune oyo ayaki kobeta na katikati ya ba konseri wana mutu esalaki penza engineer ya son na ye je ne sais pas si c'est qui est-ce que Fali asalaki nanu oyo babengaka nini baye kosala nini ko arranger ba sale elongo kosala ba nini ba préparatif ya konseri wana na kati ya sale na yebi te so basalaki yango. Soki basalaki yango azalaki mutu akoyeba deja ke oyo ezosimba te oyo eza kosimba tokosala boye tokosala boye me négligence mutu esali makambo wana eleka na faso toza komona Patrick Trebazé na niveau ya Suède en tout cas le bogard de tout le temps na pesio mbote esika oza soki tomoni fere gola fere abetaka konseri naye toujours esimbaka apesaka makambo na ye na faso nyonso eloko kaka naza kokoseye fere gola oyo toyebi ke azosala makambo na ye en tout cas kitoko mutu na mutu azangaka badefo te na chaque evenema mutu ya parfait aza te eloko naza komona erere pa fere gola faso aza kolatisa basi aza kolatisa bango mwa jar podium ya fere gola eza kotondaka bato ebele pe mutu oyo aza ko mutu ya prise de son ono ya ba image prise ya image mutu azwaka ba image ya fere gola chaque jour aza kobimisa image ya ba concert na ye rouge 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 tozoyeba te mutu yango azosala yango na faso ya sabotage to nini nazo koprendre te ti sikoyo ba image wana ezobimaka rouge concert na nyonso misato oyo eza koleka rouge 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 ata ya ba Côte d'Ivoire pe ezalaki ba genre ya ba rouge wana nani mutu aza kosala ba prise ya ba image ya koseri ya fere gola mutu wana ifo toyeba ye a explike biso pourquoi ba image ya fere kaka nde eza kobima rouge totali ya heritier ya Fali ezobima kitoko me sika ndenge nauti koloba kombo ya heritier watanabe nazoya na makambo ya Fali faso abungi ndenge nauti koloba nalingi nalobela heritier pe heritier totali toyoki konseri na ye mutu oyo aza pena na esprit ya kritike mutu oyo aza pena mutu ya normal olingi kolobela makambo na ndenge ezali inosbi ape nani oyo sorry nani oyo fere gola konseri na ye no ya heritier watanabe konseri heritier na watanabe mpo na ngai yango ezalaki numero 1 mpo na ngai echapote parce que podium ya heritier watanabe ezalaki propre abiyema ya batu na ye abiyema surtout akutrema ya batu ya heritier watanabe ezalaki korepondre mpenza na niveau ya konseri na ye soki botali konseri ya fe ya nani ya heritier watanabe na abiyema na ye instrumentation na ye en tout cas ezalaki parfait ezalaki kokorresponde en tout cas nani oyo heritier wata ava konseri wana ezokolakisaki akendeki kuna mpenza kotala nini kosala baarrangement makambo na ye azalaki mpenza asalaki konseri oyo avec professionnalisme du professionnalisme oyo tomoni mpenza na konseri ya heritier watanabe soki bwende bamusicien bazosala avec prix ya $100 ba konseri ya boye en tout cas heritier watanabe na sanza oyo obimi numero 1 kote ba konseri na longoli na nga ba vieux quadra coraman parce que aza moninga na biso te aza moninga na bino pe te aza vieux oyo aza hors du commun c'est du lourd aza mutu moko boye ye aza kocontrole bino aza roi na bino aza papa na bino aza moninga na bino te entre bino bato bobeta ye concert a part Koffi Olomide mpo na ngai makambo nyonso ezalaki mpenza kitoko a la hauteur ya nini ya concert wana na albume na yo na banzembo tiaki avec pe présence ya de la forêt na kati ya concert wana ebendaki makambo ebouleversaki badone konseri wana ezalaki number one kati ya Fali na fere sika wana image ya Fali ezalaki kitoko son ebebisaki na katikati me heritier watanabe ene fere gola betaki makambo ne nyonso kitoko kitoko en tout cas eloko kaka ebebisaki bakulere mutu aza kozwa prise ya kulere wana prise ya baimage wana azobebisa baimage ya fere gola soki lelo tolingi tozwa image moko ya fere gola bafoto
Poto ti angwata na ba Facebook na bani na ba rezo ezate po eza rouge moto e po aye ba penza fere ezala ki pasi. En tout cas wana nde diferansi na mona ki. Sika pona zonga na mutu nanga oyo fali pupa esika na za komona ki asala ki ba defayasi makasi. Esika bungi baza aza komi rechecha komi doke persone moko boye dispari. Mutu azoe bate soki aza wapi. Tomona ki apre kwa konseri na ye. Émission et belé, zo continue kaka ti lelo ya pona autotune, to mona ki vient na biso chimanga, chimangologie, alobaki na ndenge ezali, so to kepe na bana dictionnaire, totali définition ya autotune ezawana, il faut falier dans l'esprit à kondima, ke ayebi koyemba, me banzembo tamusu atia ki yu autotune na kati, banzembo wana tamusu sunde, azalaki kokoma na hotel ya mpenda ya nini na niveau azalaki kokoma pena na ba note wana te ndiangonde falaki asale la autotune po ekomisa ekuna il faut qu'on dima baere mutu nyoso azalaka na baere ata konsera faliwa na ngana za okonda nete yango na salaki pe emission na emission wana te ya kozindi saika ya kokritike parce que mutu nyoso asalaka baere ezala Kofi olomi depe asala ka baereri na ba konseri na ye. Konseri nyoso bimaka parfete. Ezaka na baereri moko moko bo ezala katuju na kati. Ezala ba Michael Jackson. Beyonce asala baereri makasi na nivou ya Vancouver. Ayaki bayaki na ba konseri awa. Munini kurek nini. Soki singa moko bo bimaki parereri. Eko beta false note kaka pamba pamba boy. False note. Etikala nango na banale amezike Beyonce asala ereri. Azaye mokote, toko zwa pe ba Snoop Dogg, to zwa nani bas rhymes. Azo, ye pe ana asala makamwana. Doke afali eza, aza mutu ya libosote ko sala erere, aza pe mutu ya suka te, po apre ye, makambo eko kontinye ba erere pe kotika lako, eko kontinye ko sale mana mezike, me eko sala, esali te kia komi le dernier de ba mezisye. Eza erere esale mi, fali pupe esika oza telemo oza mwana mobali, erere yaka, continuer parce que on a na ba erreur ya bonne mtu aza ko apprendre soki osala ki okende ko sala nini ba nini ko kende ko na bosa ni kombo na mtu akende ko nini ko préparer concert nenge ko zala soki okende ki na sala te faute za ya yo parce que erreur mtu azo kende na chat de bataille makamu yose ko bimela kuna eza soit okufi soit obomi eza ka des choix soit obomi soit babomi yo Awo kende ki osala ki preparasyon a konseri oyote. Okanisa ki makamyo se kozala bien. Yango sika erere oba mizisye na biso baza ko bosa na kosala ki profesionalisme. Boza ko sabote na ba makambo etali profesyon ere komi na konseri. Me loko neti a konseri oyo. Fali ti devre etre dabor wana tamu su desert dita ava. Otali makambo. Omekina no banzembo oyo koyemba. Ata ba 5-5 minute plas webi ke zao diri wana nde kosali la ba repetisyon. Me, soki tomoni bie osala ki na yote, ezala ki kaka, na yebi na ngayi, na za deja profesyonel. Makambo ya ki profesyonel, ezala kate na miziki. Na ezala pe na football, batu nyosu basala ka bare, banini ba entrenema. Ata ba Lionel Messi oyo, banani oyo, batu nyosu mutuwa aza grand, nako kote ata balo, basala ka ba tujou ba entrenema. Sika bino ba mizise bokomi ko sala ba bokomi ko tia ba légèreté na misala yango ba conséquences izobi makaka bo epolele bato bakomi ko seka bino même si boza mabete mais loko muke bosali erere muke bosali ekotikala nango vi mobimba yango soki bozo kene na chat de bataille bosala ka ba erere wana te ozo kene na chat de bataille kende atake mwana mobali webe oke ozo kende koboma eza chat de bataille soit babomio soit yo bomi Botika bani biloko wana. Sika lelo, mombi pe alobeli meme chose ke no autotune eza pona ko korije ba faux chanteur. Soko yembi mabe na place moko boye, oko bako tiela autotune po komisa ona ba note. Eza loko moko boye, eza pe mabe tes ona pratu. Ce n'est pas parce que ba lobi boye, nde telemaki komi boye. Po ata soko mekino mutu neti mombi ale ki amutu ya ba grami. Azam donc frobe kute za kolobela frobe journal wana za kolobela e mutaba donc elo za kolobela e na ndenge ya kosakana te so ataso bosali komba na ye okokoka ete parce que za na ba gramiti ti ya ba Amérique Latine ya za nango Amérique Latine ya za nango ya Europe wana za nango ya États-Unis ya za na ba grami ya wa sika yo kende kolobela nini omoni ki
kibongai kimwana nga naza mubutu nga na koya naza professeur professeur da ke ko chouele ko konini ko pesa cours azoko ka ko konini ko dispenser cours te au global ko za professeur ko la kisabatu oke ko sala makambo echoué sikayona eritio atanabe nani mukolo yamona lobaka faire zalaka excellent chanteur eritio taza meilleur chanteur yo oza na yo bo chanteur e faire fali pou pa oza bo chanteur mais oza meilleur été oza fali pou pa oza bo chanteur oza excellent donc eritio mikolonda za yena faire soki faire asali erreur eritio zui place na ye eza course au pouvoir erreur oza faire gola za na droit erreur été parce que faso eritio zo memela makambu na ye batu ebele bazo koka kolobela fere te eritio atanabe te bazo linga ba ignore ba lobela kaka fali na fere gola me faso za koya oboza na choix te batu bazo obligé kolobela e eza passage obligé boto kolobela e olingo linga te yena inosbi to linga te to kolobela bango donc wana de point nanga pona lelo en tout cas fali zonga koza la portée disparité zonga na activité au sali échec mais asuka ya vite continuer kaka na bataille en tout cas on est dans les bons na sukeliawa ensemble bye.